bambuta, yenge bilenge, yenge batata, bamama, ya solo ete tango na biso ekoki, oto ya kapo ete to bele nara. To pesa bino, va information ma imazali koleka na bele koloko. Voilà, vous avez raison d'être à beau de notre chaîne. C'est pour cela que tout 5 rappels à bino. Mes chers amis, n'hésitez pas, ne zappez pas, abonnez-vous massivement sur cette chaîne. VPK, la voix du peuple Congo, le lac Mvuluzi. Et c'est le belle chaîne Moko Oyo. Mvuluzi a à disposition à bino. Pour être besoin information en solo. Monde entier, je vous assure, au Kojango, nulle part. Information to yakango, to salaka fort que tous ont en source. Source ya source. Oyezali sir crédible. To luka katoyeba nini maleka ki baloba ki nini balobi nini bozalaka précité. Ba maman, je vous en prie, surtout ba maman nangai. On a besoin de la bino ba maman, bozalaka émotionnalité. Ceux qui va pêcher une information, ou ya biso yaka, ceux qui vont moni 20 heures kokike, bozui na noté, ko compter na information va pêcher binoté. Oyo non so boko yoka, c'est là na 20 heures, oyo kiango, ko yoka motema pasité, ko lelate, luka ozela, 20 heures koki, est-ce que papa saela alobi yango ou pas? Ceux qui papa saela alobi yango te, loba eza lokuta. Bandeko non so boyoka ka c'est là 20 heures. Le belaka bandeko maman. Oyoka ki balobi nini non zenato zena 20 heures ce que ça soluta okuta to vérifier okoza assurance les oyoki na 20 heures to pesa lobi oui ezala lokuta ezala information oyeko pesa bino pasi boyoka mo pa na biso to ko pesa to ko bombela bino te non sur la vérité to ko lobango oui bandeko oyelekaki ezaboye bandeko soko yokite ko chamotema moto te ba mama to na posa na bino. Tous en poste na bino que bino bozo tonga Congo bino bozo tonga Congo alobi mama ce que me tiki na kata souci au kufi e ko saranga passe na tango noko ba mama benga kanga papa makambo toyoki et c'est ya solo na lokuta et ça kanga passe na ko bon ba mama calmez-vous na calma ka bino toujours boyebi boze la boyoka na 20 na bandi ko bele ba benga bana moyi o nyoso ba yoki mitema moto me ndenge nini papa toyoki boye toyoki balobi boye eza ndenge nini nebisa bino toujours bon se calmer pour être na tango boyoki na 20 heures l'équité na tango boyoki na ke VPK la voix du peuple Congo pesi une information wana te et confirmer en ngote bota motema likolo te bokisa motema vanda zela 20 heures koka comme ça ko yeba information nini papa saela ayeli bino na mokolo na lelo lo sako na oyo nyonso to pesa ka lo sako na babone ya biso banso to senga kana bino recommande à vos amis vos proches baluka ka mosikate chaîne oyo mvuluza cha yemuta chango mvuluza cha chaîne oyo mvuluzi kimbango tata nzambe ya mpungu tulendo acha chaîne oyo la disposition na bino po ete ekitsa bino motema bozala motema calme poto zaka na chaîne moko media auto tika na yango yango senga na bino soutien bo soutenir chaîne na bino bozela soutien ba chaîne nyonso ya lokuta na monde entier ba tondi na ba millions de sala bango ba pesa bino information ba lukaka mais bino ba tata ba mama chaîne ka ngote bozo ka chaîne bongo sani so bomoni RFI bomoni télé Bruxelles bomoni bo bazana kata Belgique ba organiser ka ba télévi o bande ko bo chambongo na seconde moko ba leur bazo organiser télévi o komona 1 million 800 millions na etondi plein mindele bachaka baza bien mais ceux qui va lancer appel à fond plein mbongo etondi na compte mais bino bo sera bo tchana wapi pour chaîne battre à disposition na bino ngoyo VPK to saka bino et des chaînes na biso pote to salaka tout to salaka na place na bino boye musalanga na salaka na mona ka parce que non ba maman nanga bazo yima. Qu'est-ce qu'il faut faire pour les sauver? Il faut avoir une formation bengaka à gauche à droite bengaka mamsomo na négliger même famille nangai pour na luka information pour na satisfaire bino mais bandeko bozala quand même reconnaissant s'il vous plaît. Vous allez reconnaissant pour la koyeba nini boko bisa bandeko nini boko lobela bandeko po ete bay boyoka nini eza koleka awa boss kizenga allô oui OK on est nous important zali ou pas
Oui, nous sommes déjà en direct, mais ceux qui nous veulent les alliés pour Bandeko, ok, ça va. Après. Voilà Bandeko, on a sommé le Congo, on a les alliés Ndeko, on a fait info, on a vu même après, on a tout le bélang pour la lobby. Voilà Bandeko, on a sommé le Congo, to Yakawa, pour tout Luka information, pour tout Pesabino. Et on a senga Kanabino, Lissungi. Lissungi, bon, c'est la teke et où t'en as les colo, les colo pour Pesa Lissungite. Kaka biso moropo, makamoto, salelo, mwinda. Pas pareil, auto sena, ba micro, ba nini pote, to pesa bino information, et zo senga na bino, bo sunga chaîne na bino pote, et tournaka. Po bourgeois, na Bible ici, ba pesa bino information ngote. Ba na mbongo ebele ba yiba na mboka na biso, ba boma batu na biso, po na mbongo wana, bango, nde ba yabike no, ceux qui bino bobi vérité, boko benga na bango, bobi ba vérité, mais bozu la chance. Besoin d'informations, où est-ce que na chaîne oyo VPK la voix du peuple Congo la Kamvuluzi. To senga na bino bosunga. To créer na site na biso na kati ya chaîne to créer oyo to bengaka lech.com. To senga na bino za aide humanitaire. Senga koma kuna bako sengo participer, oko participer o tche oyo gocha. Mais banda to lancer rappel rien. Ce que mon délai mutalobele que bocha mbongo quelque chose pour bosunga. Mendele mo quelque part boy nde bokocha amawa mais oya bino mawa ezate motema pasi bandeko bofongola maboko s'il vous plaît pour être que ce que sunga na yo ekwede bandeko epele ekwede chaîne na yo oyo ezopesa yo information na kanisi merci ma mama o ba sala ka ba geste tango nyonso nzambe apambola bino ezali o chaîne na bino boy cité te pour la bosunga ngo po ete ezala te ke bako isango pour to sengo futa facture pour to seke boyete ezala ko zala pasi ma wapona bino nyonso mais bolelaka chaîne na bino ngo bosunga ngo pe lo sako na moko na kati na bino merci na sponsor na biso oya sunga biso na mwa mike po que tous na maintien papa na biso mbuta MKN lo sako pa na yo na libota no mobimba so to zala ki na tana ba congolais boy ata 10 on va faire quand même un geste na quasi de chaîne de biso to sala effort que comme encore munene mais ba to bazate kaka papa moko o ya sala ka geste chaque mois papa na tini quelque chose ezala kaka papa na tindi e bino misusu pour ne bouger kate voilà le sako na onyoso tata nzambe mvuluzi kimbangu mama ki pa vita ko kota na kata motema na pote basonga chaîne na biso lo sako merci. Voilà bandeko bana somme ko le Congo émission to saraki lobby bandeko belé et saraki ba mécontentement et c'est pelé ce que ba mususuté misusu ba silikaki oyo ba silikaki na kanti ba déplacer ki ba mo ba insulte pesamaki na ko senga bolimbisi na kombo ya mvulusi kimbangu palinga ba finga ba tuté na ko senga bolimbisi na onyo sa moneke ke émission lobby a sepelaki na ngote to ko senga bolimbisi to mesa na ko senga bolimpo ba senga na biso bolingo mibeko mpe misala ya solo ke pesa kapasi na tango yo yebi cause ozo bundela même ndeko mususu ayebite na tango yo yebi ke ndeko to bundela ndeko mususu ayebite azoko loba makamususu c'est vrai ça na kapasi bolimbisi na ba côté nyonso papa na biso wasambulwa bolimbisi pa yo zali soko monike makambo yo loba maki lobi oyo ndeko mususu lobaki ke alukaki a déplacer ki ba mo soki yo considérant wa finga ki o mena monike eza simakanda ngai na sengi bolimbisi na kombo ya VPK mobimba na ba bona biso nyonso ke limbisa bandeko to limbisa na poete nzambe alobi bolingo voilà bandeko na kanisi to comprendre ngo ke Dieu est l'amour nzambe tata nzambe ya mpungu nzapa nzakomba et l'amour donc pour na koloba nzambe soko lobika l'amour elinko loba nzambe soko boyeba kangote bolingo ezande nzambe donc nzambe ndi akangisi makambo wana nyonso lobi ngai nzambe soko lobi ozala bolingo bandeko bolingo makambo nyonso yo lobake ya solo oza moto na nzambe nzamba ponyo balabeli biso bolingo mibeko mpe misala il faut to continuer ko respecter yango ce que zo ko mona na kati ya mabele ko Congo ça ne va pas parce que bato bazo nyoko la bandeko na bango o bakanisi ke pouvoir za ye tikana nyoko la bango po bazangi bolingo ce qui basera ki na bolingo abaninga bakolinga te ko nyoko la awa olinga kazo ba mbongo ebele nyonso tout pour moi donnez venez avec tout pour moi des millions des milliards azo ko investir en gauche à droite azo soma bandako ba immeuble le kolba oyo mututo
bengi Alexis Tambwe Mwamba asombi bandako na makila ya bato na wapi na Canada partout à gauche à droite ba mbongo wana mbongo makila bandeko na biso voilà oza komona asa ye mokote bazé belé na liste toujours continuer ko jango musala ezo ko continuer motema pasa komona ke bato wana balingi bandeko te so balingi bandeko yeso ki Burundi bandimie na kate ko Congo bazé belé ba Jeannette Kabila banani mbongo ya makila ya Congo ya bana Congo ba minere ya Congo mais ba investir ailleurs ba sombi ba villa Kabila na Tanzanie atonga ba grotte ciel atonga ba immeuble na Tanzanie mbongo ya Congo be ba congolais bazo souffrir bazo sangisika ko lala ba congolais bazo sangisika ko lala même mbongo na bango ya ba congolais bazo ko tinda na musika eke ba mboka niso zo bongisa mokili mopimba o nzambe sala mais ba congolais bango moko passe na passe souffrance na souffrance pona nini parce que bango moko bazana kati ignorance biso moko ba congolais na kati ignorance to kanzi ke nzambe muto akobundela biso nzambe muto akosala na place na biso po ete tozwa kibwanza tozwa nyonso te papa bolongo leloko wana nzambe kawaka kobundela yo te bana ba bien tolobaki yango lobi aide-toi le ciel te dira donc ce que misalisi ciel akwedi yo ovandi na ndako nzambe pesa nga musala nzambe komisa ngai moto ya na bano liaka mikolo nyonso na midi na tongo na pokwa même au prier na yo ba millions des années na tongo cloué ovandi na kata chambre na ona 4 coins jamais komoni kokita jamais kokita na tango yo sambeli obimi olaxi courage no bani ko tambola inde nzambe na belela kiyo nzambe ngai na ko tambola nzambe na ikoluka musala nzambe pesa nga musala okomono kozwa mais so vanda ndako na to beleli 1000 ans okozwa zéro c'est pour cela que tolbaka ke le spirituel ezo accompagner physique na tango sambeli et après soit action sala yango bandeko basirika ki lobby pona yango ke ba lobby spirituel bien sûr prions reconnaître nzambe na biso mais il faut to sala to passer en action kolbate ke to sambela ka to suka na ko sambela wana nde pesa ki ba muneko musukanda bolimbi se pesa mi to bosani yango voilà bandeko to ko souhaiter le souter plus jamais na kata chaîne na biso oyo to kota na piège oyo ba paya baza ko tiela biso po ba paya ba ko yela biso bango ba yela ki biso loko ba nkoko na biso nzambe azalo pele moko ba nkoko na biso ba yeba ki se Dieu la nzambe wana ba belele ke na ba kombo nyoso vidi mukuru tata nzambe ampongo akonga mungali nzambe ampungu tulendo ba belele ke na ba kombo nyoso azali akozalaka très puissant et que nous devons tous comprendre cela. Ce que y a de puissance en Nzambe, ne cherchez pas hier. N'allez pas chercher les marabouts pour remplacer Nzambe. N'allez pas dans leur loge pour y avoir Nzambe le kuta. Nzambe ba nkoko bazalaki oya biso ba yeba ki puissance na ye. Ba nko bele la ye abaneko bimela bango. Abaneko sala makamusi. Pour ne biso te pour te mélanger ye. To mélanger Nzambe la biso, to mélanger Nzambe la biso to tieye na ba force négative. Ba occultiste. Ba nani ba on ne croit pas ce Dieu. Ne croit pas dans votre travail na binawana. Ba senti ne croit pas cela. Mais biso to na puissance, ba eko boto la biso o ya makasi, ba eko la biso ya faible. Et nana sala ki wana Satan muta côté la ki bango ke kendo ko boto la bango o bazala. Baiko botre banko ko na biso puissance bazaki nango bayele biso oya lukuta et voilà to comment faible devant bango to comment ko dépendre na bango to comment dépendre na bango parce que bakosa ki biso bakosa ke banko ko na biso les bakosa banko ko na biso banko ko na so bayebaki et bango avant leur arrivée bayebaki ke banko ko na biso bayebaki nzambe vont bande ko excusez nga na nanga spécialiste en théologie nazali moto nazo kote ya bino ke bolanda nzela to ya tokota na ba théorie mingi te ya théologie ya nini eko aboutir na biso ko chabiso mobulu eko ko chabiso na kata mpitakali to ko s'en sortir na ngote ya ngoto zo ko boya to ko invita ngo mbala sima to ya kasusu na ba débat na makambande ko excuse ngai to boya ngo na kata chaîne au VPK la voix du peuple Congo to ko inviter le susu batu teke papa yakanano nzamba lo bakinini tolbani nzamba sa sungi biso apes makasta chaîne zaye akolobela ngai
Nzamba kolobelaka ce que nous devons faire. Ne cherchons pas hier. Nzamba kolobelaka pour nous bakisa le lakanaye. Yo papa, yo maman, senga nzamba a inspiré ngai. A inspiré ngai on a kolobela bino. To senga nzambe tata nzambe en pungu tolendo. Vuluzi kimbangu, mama kipa mvita. Bankoko ya biso puissance na bango. Ozo bunza Vatican lelo, ozo bunza bango inspiré biso puissance to lobela bino. Oya, oya kolinga. Mais ce que l'objet que non, tout le monde senga à gauche, tout le monde oyo, monsieur va d'accord na été. Tout le monde tata oyo pour enlever la biso mke, monsieur va d'accord na été et qu'on continue à kata mobulu. Voilà tout décidé que toyebi nous avons qu'un seul Dieu. Tozana tata nzambe en pungu tulendo, nzapa Congo mongali ba komono so niko benga ye, azalaka moko pona ba race nyonso. Pona ba race nyonso na mukili, nzamba za moko. Tolongo na babusoba otono kata mituna biso ke boy nzamba za moko créateur baza mi balete donc tondi melaye to croire na ye yo benga na kombo bankoko no babenga ki soko linyo kanti koko na azali français oui c'est vrai que ba msusu ba koko na bango bazali français benga ye Dieu tout puissant soko yebi ke bankoko na yo bazali ba noir ba kobo o azali koko na azaki mungala o benga ke a Congo mungali, oui, benga ya Congo mungali. Soko beke koko na yo, azali mukongo benga kyo tata nzambe en pungu tulendo, benga tata nzambe en pungu tulendo. Oyebi koko na azalaki kasayen unani benga vidi mukulu. Soko yebi ke te azalaki koko na nga yeba gine koloba chuluba te, ayebe koloba ki Congo te, ayebe koloba ne lingala te, tika na benga ye Dieu tout puissant. Benga ye Dieu tout puissant, pour te ban koko no ba benga ki Dieu tout puissant. Voilà à partir de là, oko yeba okozala l'inspiration okoloba ke oui nzambe oya solo banko konanga ba belela ka yoka ke bango pour nazo kelanga te pour nazo yeba te communication ou dialogue ou alliance oyo banko konanga ba sakina kona nzambe ngala bosa nyango na ke koluka alliance oyo bakoko ya bato mususu bazaki nango epa ya nzambe tikana soko yebi banko kono bazalaki bato wana babenga ke Saint Pierre Saint Paul Luka obele la paix Saint-Pierre Saint-Paul pour te banko kono ba yoke lao facilement na monoko wana donc to longoli be kivoque to longoli ba discussion wana tout Dieu c'est l'amour Dieu comment ça l'amour amour est à portée de tout le monde to sala l'amour to sala bolingo to ko vite ko sala moninga mabe tant to ko vite ko sala moninga mabe mokili na biso Congo e ko kene malamu donc to boya ba toloba non la théologie na bango oyo bakota bakeko yekola na ba théologie nzoka te et alokuta non na ba idéologue oyo ba yana ngo tout ça toloba ke baloba la religion est l'opium du peuple comme religion est l'opium du peuple tolobi to boyi yango toloba tuzo bundela mabele Congo tuzo bundela Congo ba koko na biso ba njonkwami ba tata na biso ba leki na biso bana na biso violer tout ça souffrance etondi likolo na biloko ba yele biso le kutata la preuve yango yo to ko une actualité na kati na Vatican bakende ki bango nyoso plein oui na kati na Vatican batondi to moni bango ba tieli biso ba image oyeke na kati na Vatican to moni bato bazali ko sepela ngala nandi image ona yoki na moni bandeko na kati na Vatican bazali ko belela oui bato na